Bandeko, babo lingo, bino moko bo utiko yoka ndenge nini maloba ya Felix Moto Bongo, oyo autiko loba. Pona, oyo etali, bato oyo babombe laka bato mitema ya mabena kati ya basase, o baze laka mbomo mapo ete babi misela bango yango, kati na biso ba kongole. Bandeko, tosuki kaka wanate, tokende gili susu kofuye, na kati na badosye, ya moto bongo pona kotali sabino lisusu ndenge nini bato mosusu ndenge bazala kawana si tuto zali komona bato wango mingi bazali ya epai ya bako mbata bato mosusu basala kama kambu pona kanga tika basala na ndenge ya plaisir me soko tunye li kambo sala ki yango pona nini bon na sala ki yango kaka ongo mwona tamsuwa ya na uima ki eloko boe me eloko hibi yango pona nini na ima ki yango kaka ndenge ba makambola tuzali komona yango epai ya bako mbata bazengo sala ba makambo mosusu kaka ngulu ngulu Maintenant, vous voyez que mais mon cher, et le gros salaire en reponani. Bon, t'es là, mon cher, la salaire en gaga. Bon, t'es là, la sikoyo. Motoa bongo, motona maïele. Conseiller spécial, y'a Salomon. Pour y'en de mon tatika, la n'a dossier, n'y'a su y'a Salomon. A y'en de ma macambo, n'y'a su t'en tali, ma proverbe, Salomon, zalagana yango. Y'a un mot, Golanda, Toyoka, et loko wana, oyo y'a l'ouba, bandeko. Attends, bisomon, repète, seka. Ata bato mosusu batala yango pe baseka me kali komona ete ezali penza comportement ya bakon mbata awa na poto ndenge nini batambolaka ndenge nini base comportaka na kati na ba makambo oyo tozali komona papa botamba tiela biso ba image pona kotalisa ndenge nini moto bongo makambo oyo alobaki liboso ya journaliste pe eloko ye alobaki ezalaki tokanisaki ete ntango wana alobaki yango kaka mpona bamusicien mosusu oyo basalaka eloko moko te oyo bambuyaka bato me après avoir koétudie toyei komona maloba wana alobaki ezali kaka babiloko moko ezali kokanga pe kote ya bako mbata awa na poto mpo ete bato mosusu komona ntango mosusu asali kaka likambo moko bo me bokotuna osali likambo mpo nini abontala kaka nasalaki yango kaka azoyeba ta ntina nini asalaki likambo wana te ndenge moko kaka oyo Moto bongo, Félix Wanzekwa, autaki koloba. Telanda na babilini, e bongo si marato zongela, emisyon na biso, s'il vous plaît, papa Botamba. Pandabo, mais ce que ça, vous comprenez, parce que l'intention de la moussousse, ça dit que l'on a l'obanini, aventurier moko, abomi et loko, ou bat pas autre la motema, pour y souci n'est allé karabou mayango. Doazan n'a pas sa teke et l'ouana, et servir y moni, moni batoum soubaz à la gaïbi et loko. Mais aïbi pe kumbe lo aïbi te. Va ventiler bango. Ça dit que aïbi lo ko mungu batuni net oibi ni nango abit bon. Na ibi on kaka. Oh non, na mona ka net ke. Ah ouais, mais aïbi kaka. Ça dit que aïbi les monsieur nango pe pièce les monsieur ya ba fisé. Ouais. Pour ta la ka pièce a fisé au sang nango. Mais aïbi ka po plaisir na ezali pona as tant au koma yimo loba moni na yibi hein ouais ba kainga te mais o yibi nini ouais c'est ça le problème ouais o yibi siko pièce ya fisé o sa non nini c'est ça le problème donc batu musu ba soka plaisir na o sa na mabe et le musu mabe pa zo sa la pe et azo comprendre na ite ka o sa na mabe donc il fallait trouver des phrases comme ça pour faire réfléchir les gens Bandeko babo lingo bino moko bo uti kolanda pe bo uti komona ndenge nini comportement oyo bato mosusu pe bazali na yango ya na poto surtout na bakon mbata bazali kosala makambo mosusu mpona kaka loyenge okomona kotuna kombata mosusu me ah likambo bo osalaki yango mpo nini okomona vandi ya bio bo telanga nasalaki yango kaka oh osalaki yango kaka me il faut pe sa raison osalaki yango kaka po bamingi bazali kosala makambo mpona loyenge alo tokoyebisa na bakongole na bakongolese ifo boyeba yango ete lokola bino bolobaka ete biso bajournaliste ya radio zumel 1000 tozali bato ya maboma me bandeko tokosenga na bino bozalaka ta mwa moke ovandi ovandi otye mwa litoi oyoki mpo ete biso tozali wana mpona kobwakela bino masolo ya kati bokanisa ndenge makambo nyonso tu tolobaka kaka ezalaka tovandi kaka boye toyembala moko tobandi koloba te bandeko yango ndeko ye moto osozwa dosie na yo
otondi se yango na ba previa ya makambo itali makomba ata ndeko. Banda kokanisa soki okokangisa mbongo na yo, ubyo kendo kosala likambo na Kongo, kwete oye ba vina yo ndenge kozala ndenge ni. Mesoko lo bita kage, nazali kozela dok. Ndeko, bosana. Batu na bino kozana bango pembeni, nde baza kolinga koyebisa bino verite te. Bino kozali kokanisa ete makombo ya ba parti na bango nde. Me makambo tozali koyebisa bino ezali masolo ya kati. Depuis mois de janvier, makambo wana deja esi esalamaki. Décision bazwaki pona ba congolais, pas question. Po ete ba yeko mwana ete ba congolais bazali ko se comporter mabe et puis tango bazali ko sala ba marche na bango, toujours il y a des dégâts. Yango na ete malobi ete non, trop c'est trop. Bandeko, makambo nazali ko yebisa bino, rapport ya réunion wana esalamaki na mois de janvier na Bruxelles. Rapport nango ekendeki pe na Genève na Suisse. Na commissaire nani na au commissariat pour les réfugiés. Oya makambo nazali ko yebisa bino soki molingo ndima yango te etali bino mais bon kanisa pete ke bango bato ya ba bureau wana bango yebisa bino etala bo etala bo mais oyo tobongeli bino ezali masolo ya kati mais boyebaka ete 60 congolais oyo deja bazali ko préparer oyo bazwi deja vieux mobimba oyo bakozwangisa bango ezali deja. Première action, oyo Belgique qui est mon quasi à bandi yango, et qu'on kende pe na bamboka mosusu boko yo ka yango kalate. Mingi maza ya kolala, maintenant nous va comprendre te neko. Masolo ya kati, oyo tozali koloba, bon négligé yango te. Poye tezali na makambo mosusu to boko konta penza na mozinga nyonso te talaga ezali kaka ba makambo moko oyo ya ndenge ya leta, mais tozali koyebisa bino kaka moto na moto azalande etenge. Ta e komi mabe. Bandeko babo lingo bosa nakanga bisika bozali nde na sima bangonga tokotali sabino masango oto bombela kibino ya Radio Zoumel 1000. Merci. Bandeko babo lingo na bandi duji kwa lada inisho la miso oyo tosile ki ku likisa ya mwo kwete mwema masango nini oyo bino mwende kuzela na bandi te moto na moto asili kotire kotire leso na ye na oyo isili kono mama na esika oyo ya mwede tosengi na bino ite bubutu izala na bino na bafami esika bufani na bandi te mbala ya sima biso bito Zoumel 1000 kukuzan na kipo na kupesa bino msusu basango oyo esengili pona bino tosigyo na pona lelo merci mingi www.zoumel1000.com izali wana pona bino na bandi ete bukuzala bishite sima ya bangunga nebo yipi nini utubo mbibino. Merci.